Comme tata mon appel tata mon li mon santo tous ali soso mokanda tata nzambe nde tokotanga matia na biso na mokanda ya matai Matthieu chapitre 13 verset 24 à 30 na kanisi chapitre oyo papa Simon Kimbangu kiangani mikolo yo nyonso azali kolobela yango. Et le 27 avril même à Tangisaki Yango. Matthieu chapitre 13, verset 24 à 30. Et Matthieu chapitre 24, 3 à 4, virgule 36. Matthieu chapitre 24, 3 à 4. Et tout sauter dans le 36e verset. Et Matthieu chapitre 24, 15. Matthieu chapitre 13, 24 à 30. Matthieu chapitre 24, 3 à 4. Tous les qui verset 36. Et Matthieu chapitre 24, verset 15. Et conclusion d'Abisso, Apocalypse chapitre 22, verset 14. Ce qui te suit, étant lié à l'Iboye, n'a combat tata moi, n'a pas tata moi, mon santo. Tout bon, n'a combat tata moi, n'a pas tata moi, mon santo. N'a ébandeli, et à la qui l'iloba. L'île bezala qui n'en zambé, pelle le bezala qui tata en zambé. Papa, et le kokokim poète, et toi, koyo kaliloba na yo. N'a yende nani, papa. Mokumba et Pesameli, Nangai Mwananayo, papa, ou Avewakio qui se loquait les charles. Papa, Namitiki Namaboko Nayo, Nebandeli Matia qui nous soukana yango. Nyonso Zali à Moni Satana, Ezalapi, Nakomba Tata, moi, n'en peut Tata Molima mon centre. Amen. Nakomba Tata, moi, n'en peut Tata Molima mon centre. Totangi, Matia Nabiso, Tobandaki na mokanda ya nzembo. Psaume 139, 1 à 9. Moto ya matea na biso, to teme ya matea na biso, ntangwa luvamba nu lufina mene. Ezali nzembo, bakata na biso, bayembaka na 66, ntangu luvamba nu lufina mene. Nde tozwi yango teme ya matea na biso. Tango ya bokabwani batata na ba mama ebelemi ne moto ya mokanda oyo na tour de chant toyoki premier tour de chant nzembo ya dirigeant na bikeke nyoso tata nzamba za laki kopona toyebi ndenge bandeko bayembi Natango ya Sodom na Gomor, boni tata nzambe ya ponaki. Natango ya Mose, kubima bana Israel na Egypte, boni tata nzambe ya ponaki. Elelo oyo ekomi natango na biso. Ntango luvamba nu lufina mene. Tango ya bokabwani tata mpe mama kimbangiste ebelemi. Kotala mayi mazali koleka kati na mokili. Kotala mayi mazali koleka kati na lingomba. Ezali kolakisa ete tango ya bokabwani ebelemi. Batata na ba mama totangi psaume 139. Moko ya banzembo oyo kati na yango
David pas ali kolela. Eh Yahweh, epai wapi ekokinga iko bomba mayo. Soki na lobi nakima na likolo kuna yozali. Soki na lobi nakota na mokili ya bawei kuna yozali. Epai wapi tata Nzambe ngai na kukimela. Kati na ngai nana na lobi likambote yo yebi oyo ngai na koloba. Kati na makanisi na ngai nana la lakisi ya ngai epai na batote. Kasi yo yebi nini onga nazali kukanisa. Eh Yahweh, epai wapi na kubomba mayo. Batata na ba mama nzembo oyo eye epai na ngana yo tata mpe mama kimbangiste. Toka nisa na tango ya David mabe oye asalaka abimi na mwasi ya soldat na ye. Mokolo mama uwa yebisaki ye mokondi na komi na mokumba. Reaction ya David soki likambo ye yokani na kosuka wapi na kibokonzi na ngai. Comme solution abomisaki mokolo mwasi. David ayebaki te azalaki ya koboma mabatata na ba mama. Kasi mokolo tata Nzambe abimisaki mpwasa na miso ya bato. David ayokaki soni. David amiyokaki nkele kati na ye. Tokanisa na tango ya nani ya mpe Safira. Elanga ezalaki ya bango moko. Tokoteka yango. Ndambo ya mbongo tokopesa na lingomba mpona misala ya tata Nzambe. Kasi mokolo etekaki bango milona na bango. Ebele ya mbongo bango bazwaki. Makanisi echangeaki. Ah! Ebele ya mbongo beto pesa na lingomba. Te, malamu to longola. To pesa bobele mwandambo ya muke. Kasi, liboso ya ba yekoli. Petro alobaki na bango, Anania, Safira. Mbongo oboye na yango, yango ne botekaki. Mobali, mokonzi ezali boye. Anania, pona nini kokosa tata Nzambe. Molimo na Nzambe bakobomba makaya yango te Anania. Akufaki. Mwasi pe lokola. Mama Safira. Mbongo ya mobali noye, yango wana basali na Nzambe. Mama Safira. Molimo na Nzambe bakobomba makaya yango te. Pe bakokosa kaya yango te. Nzembo lobiete, Yahweh, epai nini na koki kobomba mayo. Nini koki ngai kosala ozangi koyeba. Toka nisa batata na ba mama, na 1921. Mai malekaki na kimiala. Kimiala, ezalaki lokola marché a Rungis. Bato bako wuta bipai na bipaya, bipai na bipai. Kimia lezalaki kaka batu ya nkamba pe nzinga nzinga ya nkamba tse. Meme mindele bazale kokende na kimiala. Kimia lezali esike zale kosangisa batu ya bikolo nyoso. Uwenzo ya monene. Kasi kati na bango ha. Oyo toko salaka. Nanya yebi. Nanya komona kayango. Kasi bokolo tata simoki mbango. Akangaki bango soni ezalaki. Batata na ba mama, lelo ekome epai na biso. Ndenge tolobi, mai malekaki na 1921, toyebi na kimiala. Ezalaki kaka bato yo ya zunga te, kasi bato bazale kouta bipai na bipai ndenge papa alobaka. Le loso ki tokenda Kinshasa, toko mwona kamindele ebele, amboka na biso ba chino ebele ya. Me mindele mostusu bandaba ya Kinshasa, okotika la koyoka te ya, akeyi vakansi na mboka na ye. Banso te bazali mindele na Kinshasa. Tozali konate batatana ba mama. Me mama na likambo. Mokolo tata molimo monsantu,
akangaki bango ezalaki na bango soni pe mawa lelo likambango eye pai na nganda yo tata pe mama kimbangiste mengi toko sala kama kama yo longo banite mengi toko kanga kama kambo yo longo banite kati na biso toko lobaka ete nanya yebi nanya komona kangai na oezali ngai kosala na oezali ngai koloba na oezali ngai kokanisa nanya yebi batata na ba mama bato ya mokili bakonzi minene ya mokili ezala ya mboka na biso ezala ya ba mboka oyo tozali soki papa yangenda alinga makite pamba te mayenga ni mosusu papa alobaka eko salamaka na mokili ngano tokofandaka te eko salamaka na se ya mai meme na se ya mai papa mfuma longo azalaki kokende kopanza mayanga ni yango yango bazala koloba ete ce monsieur est dangereux neti na papa mfuma longo alobaka ete nazali oxygène meme na kati ya mbisi ngai yangenda nazali Oko bomba mangai wapi. Oko bomba maye wapi. Batatana ba mama. Ndeti na papa dangenda lobaka. Mosala ongana oto zali ko sala. Likambo ongana oto ndimeli. Batatana ba mama. Lile ba papa dangenda. To sale la yango na solo. To mema yango na solo. Kamba te. Epaye zali biso kokende. Non seulement pasi eko zala. Mais sonye kozala. Ah tata songolo, nzoko zala kaboye. Ah mama songolo, nzoka makambo yondo kozala kayango. Tata mpe mama, okobomba mabobele ndeko na yo moto. Okobomba mabobele mobali na yo, na oyo mama ozali kozala. Oko bomba mabobele mwasi na yo, na oyo tato zali kosala. Mwana, oko bomba mabobele baboti na yo, na oyo kosala kayo. Kasi tata molimo mosantu bako bomba makayete. Liloba ya papa simo kimbangu kiangani. Ah, silence oyo ngai na lati. Bozali kokanisa ete, oyo zali bino kosala. Oyo zali bino kokanisa. Ngai na ebi yango te. Kasi boye ba malamu ete epai tozali kokende ekoyinda. Batata na ba mama. Moto na moto asala examen de conscience kati na ye. Ne nyateli na yo, ne fandeli na yo, ne lobeli na yo. Na misala oyo kosalaka. Na mai oyo kokanisaka kati na yo. Tata mpe mama. Zongisa meme. Makanisi na yo, na bolenge na yo, zongisa me makanisi na yo, na bamboka oyo wuta liboso ya awa. Nini oyo sala, nini oyo ngai papa wavyoko kisolo kele Charles na sala. Oyo na kanisa kaete, nanya moni, nanya yebi, batata, moto na mota mitara kati na ye. Moto na mota lobisa motema na ye tatampe mama. Pamba te, Nyonso ko sala kangai na yo epai tokoki ko bomba matata nzambe ezali te. Na 2011 tokendaki nkamba tozalaka na bandeko. Papa Simo Kimbangu kianga na yambi biso. Na masolo na ye atunaka biso mituna. Alobi ah. Ngai kianga ni eloko moko te moto asalaka na se atango. Oyo koki ko echappe ngai eloko mokote nyonso oyo bino bokosalaka meme na bamboko bino bowuti nyonso bino bokosalaka ekolekaka na miri ya mosole donc batata na bamama epai moko tokoki kobomba matata molimo mosantu ezali te ndenge tolobi moto ya mateya na biso Tango ya bokabwani batata na ba mama eberemi wana ezalaki na tina na nzembo moto na moto sale examen de conscience kati na yo
Zongisa meme makanisi na ndako na yo. Bamba te, ndako yofanda kate, ndako yolala kate, epa yagwe kotengaka oyebite. Moto na moto ebi ndako na ye. Mingi tozali kati na mokili. Na bandako na biso bikila pe ezali. Mama, esiko yoko simba kate. Mobali nanga awa kotala kate. Oko bomba manani. Nako bomba manani. Tata molimo mosantu, e paite kokiko bomba maye, ezalite. Kaka na 2011 wana, ezala kibiso ko solo la, na beta li solo yango deja. Ba protocole ba koti mama moko, ta la pote ya monene, azali kolela. Kome ezala ki na salon privé ya papa, papa a sepela ki na acte wana te. Papa a kati masoto zala ki na yango, atuni mama nini. Ba protocole ba koti mama ba bimi. Nini? Ah papa. Ngai na utaka na mboka na ngai na province. Na yaka fête le 6 avril. Yo moto kanga kanga wa papa. Ça fait 6 ans nazali na nkamba. Na yaka na ngai fête. Yo moto lobaka na fanda. Kasi tala mama wana. Ninyo nga na salie papa. Tala pote ya boye. Alobi na ngai. Omoni poto na tia yo wa. Yango nde komema yo na liwa. Eko tika la koka ukate. Yango e komema yo na liwa. Papa, mabeni na sali. Papa si mo kimbangu kianga na fandi. Afandi. Mamo ya silisi. Papa atuni. Mamo silisi. Papa na silisi. Tala pota monene. Papa lobi. Mwasi nini asali yo boye. Mwasi oyo yo bimaka na mobali na ye. Mamo ya ngimi. Metango yeke pa ya papa. Aloba kite. Mwasi yangani. Mobali yangani. Mwasi yangani. Kasi papa atuni ya. Oyo asali yo boye nani. Mwasi oyo yo bimaka na mobali na ye. Papa ingeta. Likambote kende l'hôpital a yanda basali sayo okokufate batata na ba mama e pai moko to koki ko bomba ma papa simo kimbango kianga nezalite oyo ko sala kayo oyo ko kanisa kayo oyo ko loba kayo papa simo kimbango kianga na yepi liloba na ye nazali oxygène même na kati ya mbisi na se ya mai nazali. Na mokanda ya nzembo toleki mama na likambo moto na mota sa l'examen de conscience kati na ye pambate okoki kokosa moto nyonso kasi conscience na yo okoki kokosa yango te totangi na mokanda ya mibeko batata na ba mama biso banso tomoni na mikolo yo papa simo kimbangu kiangani atelemeli likambo etali mobeko. Ezala mibeko apesa kina Moïse. O tatanza ba pesa kina Moïse. Ezala mibeko alingomba. Tata simo kimbango kiangani. Mikolo nyonso azali koloba yango. Kasi topo sanate. Ete. Nyonso oyo pe bimina monoko ya papa. E komi mobeko. Etique de l'église kimbangiste. Ezali maloba tata nzambe. Ezali mobeko. Mundimi ya kimbangiste esengela zala nango na ndako na ye. Mundimi kimbangiste tata mpe mama esengeli kotanga ka etique de l'église kimbangiste mikolo nyonso. Pamba te ya. Mingi tokozanga bokonja tata nzambe na maloba oye bima na minoka ba papa. Na 1921 tokanisa maye maleka kina lukengo. Mwana kufaki. Papa simo kimbangwa keipo na kolamusa mwana. Mama ya mwana lobi. Oh. Mwana se ya kufi. Ala mukana pese li susu mabele amela. Mwana akufaki.
Maimaleka kina kimbonza. Mwana akufi, noko ya mwana azweli kanisi. Nake neko bega papa Simon Kimbangu na nkamba. Aye, kasi nanzela azaliko yima yima. Ha, ye mutakufi na ye, alamuka. Afanda lisusu na biso elongo. Mwana alamuka kite. Papa Simon Kimbangu azongi alobina nkolesu masia. Makambo ya pesi nga impasi. Na moni batu ya awa balingi na bango likambo ya ngote. Malamu na kene na ngayi esika mosusu. Na mwasi na ye mama mwilu alobi mama mwilu. Pokwa ya lelo okokiko bimalibanda te mobeko liloba. Mwilu mwasi na ngayi. Na pokwa ya lelo okokiko bimalibanda te. Mwasi na mbali bafanyi na ndako. Papa jangenda 3 ans. Na koke na ngapa ya koko. Koko kinzembo. Papa Simon Kimbangu azi mwana. Akeko tike pa ya koko kinzembo. E pa ya koko kinzembo mwana afandi ya sakani. Na kuzonga na ngepa ya papa. Koko kinzembo yako tika mwana. Afandi afandi. Na kuzonga na koke na ngapa ya koko kinzembo. Papa Simon Kimbangu akei. Kuna pa ya koko afandaki, na kuzonga na ngapa ya papa. Koko kinzembo yako tika mwana. Molili yekoti. Mwana bandili susu golela. Na kukenenge pa ya koko. Papa Simon Kimbangu alobi. Nandaku oyo nazali ngayi moko te. Ngayi pe na keina mwana. Sikoyo pe mama mema mwana. Kasi mama. Abosa nete na mboi bobala lobaki na ya. Na pokwa kobimate mobeko. Mama mwuli azwi mwana chena mukongo. Afongola porte boya gangi bato ya mona kilibanda bawei tanga zongi papa Simon Kimbangu lobi na lobaki na yo nini na pokwa ko bimate mobeko batatana ba mama oyo nyoso ko bimakana minoka batatana biso ezali mobeko etik de l'église kimbangiste ezali mobeko kolata boyete kosala boyete ezali mibeko. Baweyi bayaki kosenga bolimbisi mpwete papa Simon Kimbangu alongola mosala na nkamba te. Ezalaki mibeko ya Moïse te. Ezalaki liloba na mpoko akobima te. Ba mama, ba tata, totala biso ba kimbangiste. Nenge tozali kobuka mikolo na mikolo malobo batata na biso bazali koloba. Na tango ya kala ezalaki mpasi pote kwa komona suki ya mama kimbangiste. Ezalaki mpasi batata na ba mama. Yango pe ezalaki kopesa lokumu na ba quartier na biso. Epai bateka kamapa suki ba kimbangiste. Ce qui peut maman ya mupe. Et pas ya maman ya mupe. Ah, kene ko sombela nga masanga. Et pas ya maman na songolo. No kimbangiste. Et pas ya bakimbangiste. Ah, omoni lopango wana. Sombela nga mape pa ya bakimbangiste. Pamba te ha. Tozale ko bate la éthique de l'église kimbangiste na tango wana. Mibeko. Mais le lobby se ba maman kimbangiste. To komi bobele ba mama ya mokolo mwayenga. Batata na ba mama. Likambo ezalinga na yo kozela. Ba yeko li batuni nkolo sumasia. Eko zala tango nini alobi ngonga. Pe mokolo na yebite. Kasi mingi kati na biso. Kitambale ko tiyama ka bobele mokolo ya yenga. Toka nisa mama na biso na njiri wa kufela kimwana. Batuti mwana azali kolela papa mfuma longo tala mwana papa mfuma longo tala mwana kasi moto ya memaki mwana wana alobi oh mamu azana motu kananga azali kimbangiste
aki na mwana na petela kimbanseke aki mimbangu na mokote pa ya papa papa alobia na yebisi yo mon fils mwana wana kokufa kasi moto ya pese ki nanu sango na papa mfuma longo te alobi mwana wana kokufa oyebi makamu mama na ya salingai wana papa mfuma longo tango nyoso azali ko benga ngana azali ko ya mena azali ko kuta ye moto polele oyebi oye salingai mwana wana kokufa batata na ba mama likolo na kozanga kitambala ya mama mwana kufaki toka ni samaye maleka ki na accident type ka le 8 janvier 96 bakimbangiste mingi bakufaki batata pe ba mama papa mfuma mbanza na centre d'accueil ah papa plus de 500 morts mais parmi les morts bana na pe bakimbangiste bazali malo ya papa mfuma mbanza balekeli wapi ngai mutu na kocha ka ba wena ilu selemi na moni ata mokote est-ce que babuka ki mobeko ya Moïse éthique de l'église kimbangiste mi beko ya lingomba oyo ibimina minoka ba papa bo sala te mingi bazali bateki ngana koteka kana kola e ko sala kanga bien batata mingi bazali koteka bibende na wenzi ya chipka période wana mandefa zero fort ezali ko régner batata mingi bakufa ka likolo na yango batata mingi akufi pa zalaka na bag na groomette éthique de l'église kimbangiste batata na ba mama e pa ito uti to yebi e pa ezali biso ko kende to yebi te kasi na mokolo wana bandeko na ngai mobeko nde ko sala molobi na ngana yo mingi bakolo baka ete ah ngai papa simo ki mangu kianga na yebi ngai mingi bakolo baka yango ngai papa simo ki mangu kianga ni akokanisela ngai batata na ba mama tozali ko misala erreur papa simo ki mangu kianga ni na centre d'accueil alobaki nini ngai te moto na ko sambisa mukili nazali pe na decision moko te ya kozwa Natunga likambo etali bomo ya moto ezali likambo ya nkolo Yesu Masia yenda kosambisa mokili akokamata mibeko ya lingomba mibeko ya Moïse akotia liboso yango nde akosambisela ngai na yo pe éthique de l'église kimbangiste ngana yo tokolobaka ete papa ayebi ngai nazali sur bandeko na ngai moko kati ya bana ya papa azalaki na situation moko malamu te libanda ya lingomba mama akufi mikoleleki azwi mama oyo akoyaki kobala papa toyebi lisolo yango biso banso bambuta bakeyi kobona papa mfuma mbanza a papa mwana azali kobala malamu nde tobongisa mariage ndenge ekozala ngana yo tokolobaka ete papa akokanisela ngai papa ayebi ngai boyoke yano ya papa mfuma mbanza papa simo kimbangu kianga na lobia ngai te na kosambisa mokili ngai te na kozwa decision songolo na tina na moto liboso esambiselo ya tata nzambe kasi nkolo Yesu Masia mfumu wa misiko alobi oh likambo bozali koyela ngai ya mwana esengeli ya bala mwana malamu asilisa nanu likambo oyo azali na yango soki azongi na kati ya lingomba nde tokotala likambo ya libala bambuta mi papa mwana na bino toyamba ye na miso ya bato malamu toyamba ye biso na papa alobi papa mfuma mbanza mfuma misiko alobi te azali bondimi lokola mondimi nyonso akoyambama bandeko na ngai mingi tozalaki mokolo yango na centre d'accueil ntango babengaka paroisse songolo ndeko na biso songolo abima mingi basimbaki mitu pamba te mingi bazalaki koloba ngai mpe nazali na situation oyo soki ntango wana ekoki tokolimbisa masima ya mwana ya bapapa kasi ayambamaka pamba te papa mfuma mbanza mfuma misiko yango bandeko na ngai
toko noka lokola mvula tena mokanda ya mibeko. Mibeko ya Moïse toyebi, mibeko ya lingomba toyebi. Mais éthique de l'église kimbangiste ezali maloba oba papa ba komi ba tie na papier ko sala boyete. Totanga kango batatana ba mama pamba te mingi tokozanga nkembo oyo na bozoba ndenge nzembo yemba ma. Toleki na mokanda ya mibeko. Totangi matia na biso. Totangi matia na biso na mokanda ya Matthieu chapitre 13, 24 à 30. Lisese matiti mabe. Nkolesu masi ya lobete, bokonzi bwa tata nzambe ekokani na moto ake ekolona milona na ye. Aloni milona ya kitoko. Awe kende kie kolala, moyi nipa ye kolona lititi ya mabe. Basali ya tongo ba ye. Basepele kina musalo ya sala kibango. Me moko kati na bango liki, oh, oye biso tolona kite, oye zali ya mabe. Banso batira ki atansyon, ba mona kete, elanga esangana kina matiti ya mabe, na milona ya malamu. Bayebisi mokonzi. Mokonzi. Tolona ki milona ya malamu. Kasi penye na ngwa, tomoni pe ya mabe. Malamu tolongola ya malamu. Tolongola ya mabe, totika ya malamu. Mokonza lobite. Soki bolongoli ya mabe, nokite bolongola pe ya malamu. Kasi, botika ya ngwe bote elongo, nansuka, ndena kosenga balongola ya mabe babwaka na moto pe ya malamu babomba yango likambo etungisa ki bayekoli ah mokonzi likambo yango ekosala matango nini pona ngonga pe tango na yebite bobele tata kasi elembo na koki kopesa bino a pesa ki bango bilembo ebele oto beka ka le signe de temps mais elembo ya mutuya o ya pesa ki bango mpwete ba milengele ke soki ba moni likambo yango baye baete suka na yango ekomi peni tango boko mona na kacha Yelusalemi nesika ya esantu makambo ya nkele ya bosoto ekomi kosala makuna boye baete souka ya likambo yango ebelemi batata na ba mama totala mai mazali koleka lelo na kata nkamba Yelusalemi ya sikamboka na bule totala mai mazali koleka lelo na kati ya nkamba na kokota na kilongo na montre na ngai nyoso ekosala nga na nkamba fo nazala ya komilengele nkamba mboka tata nzambe bakotonga kate milelo na nkamba pe kotonga ekomana yango oyebi ya toza na kacha nkamba nyonso ezali ya nkele lelo ezwa miesika pona koloba ete oye lobaki prophète Daniel tango bokomona na esika ya esantu makambo ya lolenge wana ekomi boyeba ete tango ya bokabwani ebelemi na 1921 papa Simon Kimbangu akangami na mbanja ngungwe pa ezalaki bango papa Johnny Mayanga aloti ndoto ndoto nini ye alotaki na lopango ya basoso moto akoti azali kobwaka masango basoso ebele balandi masango kasi mwandambo ya basoso bakeyi basangani na suka bafandi bazali kotala tongo etene ebisi papa Simon Kimbangu tala ndoto na loti papa Simon Kimbangu alobi te ndoto oyo tango ya kolimbola yango nanu ekokite bomba koyebisa na moto te 30 ans après papa Simon Kimbangu le 12 octobre 51 a kufi ba papa Johnny Mayanga ba mama Mikala na Loa papa Simon Kimbangu le 29 juin 52 abimi na Loa un jeune garçon na lunette na misu ba mama ba pesa ki consigne na bana na bango soki moto aye bosolo la na ete
Papa Simon Kimba Wayaki, Bazali Kotu, Azeko Suranabana, mais Bana Bazalaki toujours Yakomi, Bazalaki un peu réticent, Bazali Kobanga Koloba. Ba maman Bazongi, ah maman, tata Moka Yaki, Afani Nabiso Moïmo Bimba. Ba Mouta Bakako Koutana Tata Yango, Asoela Alobi Naïm Fumu, Naï Simon Kimba. Simon Kimba ya jeune, Nali net. Alobi Naï. Papa Johnny Mayanga, kanisa tango tozalaki na mbanza ngungu, olota kandoto. Mota koti na lopanga basosa zali kobwaka masango, mingi balandika simoke balanda kite. Na lobaki bomba, tango kolimbola yango ekoka kite, melelo ekoki. Alobi awi, naebisa yango na moto te, ya solo yo zali mfumu. Batata na ba mama. Papa Simon Kimbanga lobie. Lopango ya basoso e lingomba na ngai. Moto ya kota kina masango moyini satana. Soso ya zele kubwaka misala na ye. Masango ya zele kubwaka misala na ye. Basoso balandaki bato na ye. Mwanda momoke basangana ki yangai. Tango ye koki batatana ba mamam pona bokabwani. Ntango luvamba nu lufina mene. Tatampe mama. Moto na moto mi yebi katina ye. Moto na moto mi tala katina yo. Meme na biso banganga nzambe. Le 12 avril 59, mama mula pesi bakart. Maloba kapeli kambo. Na batei ya tango wana. Eh, bino baso bozali batei. Kati na bino mingi bayeko sala mosolo na bango. Batata na ba mama. Tango bokabwani ebelemi. Moto na moto mitala kati na ye. Moto na moto mitala kati na yo. Tango liloba papa mfuma mbanda lobaki ebelemi. Tolati sak. Tokanisa kiete après sak. Makambo maso masili ba mute ba papa to lati sak nzembwe ye epesa meli bino eloko ya saki bolataki papa mfuma mbanza lebi oh bo mona wapi nzete bakati lelo ebota mayebo esengeli ye pola batata mayebo yango ekobota banso te bakolia mayebo yango bo mengo ya tata nzambe. Oh ya benga ki sanzo. E pesa meli na biso banso te. Batata na ba mama. E pesa meli bobe na bana na ye. Kasi nzamba zali bolingo. Tozali na periode ya récupération. Papa Simon Kimbangu kenga na lobi. Satana sala moto te. Banso tozali batata bana tata nzambe. Le 3 novembre 2021. Papa Simon Kimbangu kenga na lobi ya. Toza na periode ya pardon, ya bolimbisi. Moto na moto mitala katina yo. Mingi katina biso. Papa dengenda lobaki katina mokili. Bato mingi bazali na bilembo ya banyama. Mingi katina mokili, maboko ezali na makila. Kasi papa mfumalonga beta kitolo. Alobi ngaye dengenda kunti mamwana ya mama mwilu. Atako masumu na yezali motane lokola ngola. Soki ondimi kotika, ondimi kotubela na solo, na kokotisa yo likolo. Chance pesa melinga na otata mpe mama Kimbangiste. Tango ya bokabwani belemi, papa dengenda lobaki, ekozala periode moko ya soni. Eh mama, ozala kaboye. Moto na moto mitala kati na ye. Mama mwilu na nkamba na bana ya mike ake kolukela bango bilei na cuisine babengani mama moko babengani ah mama wende kuna mama na mwana na mukongo na bana musuba zali kolanda mama ke pa papa mfuma mbanda eh kiangani na ke kosenga bilei pona lesa bana oyo babengani ngai me bana yango ngai mama mulute
na kosenga kabatinda na bango wana lolengo bango bakoyaka bango moko ne bakotinda kabana yango na lolenge wana ena kolesa bango nini na kiko senga na bango bilei babengani ngai papa mfuma mbanza ena kuzini mingi to yebili kambo yango nana bengana ki mama moko ayakiao alobi oh obengani mama mama mune yeko senga bilei pona bana obengani ye bana yango banani bazemu ngana oto kolongolaka bana ngana oto kobomaka nde mama mula kene ko sengela bilei tatampe mama zongisa me makanisi na bolenge na yo mai oyo sala tango ya boka bwane belemi papa mfuma ngana baki pe tango yango soke koki dengi si benda nkuta mengi bakokende matabisi ngana kozala ka pire papa wa viwaki na kuchai poa oh eta dame ya papa wa viwaki yebi ya e pa ito uti to yebi e pa ezalibi soko kende batatana ba mama to yebi te to komina to sengi sepe kape sabiso nzembo diambo diambo bifina meni diambo diliweke munza Diambwe, diambo, diambo, di fina mene, diambo. Oh, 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 diambwe, diambo, diambo, di fina mene, diambo. Diambo, di veke munte, diambo, ke nuri tu, ke nuke, diambo. Thank you.
merci sepeka. Batata na ba mama to landi nzembo. Li kambo zali koya na mokili. Tata nzamba lobia. Ngai kaka na bomaka Sodom na Gomor. Ngai kaka na tambu sakaba na Israel. Ngai kaka na zali ko tambu sa ekeke oyo. Le 12 septembre 2003 na mbanzantanda papa Simo Kimbango kianga na lobi. Ngai kianga ni na epo na koko kisa. Nini? Oya kanga na ba koko na biso na 1921. Tondi mim pasi kasi pana na biso basepela. Mfumo mvuta beta kitolo. Kasi ko sepela yango batatana ba mama. E pesa mina biso bansote. E pesa mina baye oyo. Bako soko la bilamba na bango. Nenge to tangi yango na Apocalypse chapitre 22 verset 14. E sengo na ba oyo basoko la bilamba na bango. Bango nde bazali permis ya kulia na nzete ya bomoyi. Tata mama. Lobi sa motema na yo. Tango ya boka bwane belemi. Zonga mem na bolenge na yo. Nino papa mfuma longa loba na yo tika. Nino toko sala kate kati na lingomba. Tango ya boli misi e belemi. Tata na biso moko. Papa mfuma longa zale kolobane tango nyoso. Ata tambe yambula mana mamu. Tika makambo yo. Papa kadi yambo. Papa likambote. Soki bakute na papa. Tika makambo yo. Papa likambote. Kasi mokolo tato ya belaki. Nambeto ya hopital. Tato ya zale kolela. Ah, ngele kubilungi. Ngele kubi. Nakeina lufelo. Je vais en enfer. Je vais en enfer. Pona nini? Nyoso ezala kiye ko sala banda bolenge na ye. Oyo papa mfuma longa bala ko bale. Tika likambo yo. Ezali koleka liboso ya mbeto na ye. Azali komona yango. Ye moka mipesa kiye yano. Ngele kubilungi. Ngele kubilungi. Na keina lifelo. Chance pesa meli biso batata na ba mama. Tozali na periode ya recuperation. Papa Simo Kimbango kiangani. Motema monene. Motema ya boboto, motema ya tata, atuna ki motuna. Est-ce que Satan a sala moto? Tozongisa ki biso banso te alobiye. Tozali na periode ya bolimbisi. Moto na moto a misukola. Pamba te, e pa ezali biso kokende, bolimbisi e kozali susu te. Tosilisi na koma tata mwana pe tata mwolimo mwosantu. Amen. Botele matusangela. Tobondina. Na koma tata mwana pe tata mwili mwosan, tata na toza likolo, tika kwa mwaneza na mwosan, tika kwa kono, ya tika mwokano nge sama na sepe la mwokona likolo, pesa biso lelo bile na biso ya mwokolo na mwokolo limbi, sa biso nyongona biso, pila mwokotoko limbi, sa kapa mwona nyongona biso, kwa tika biso na kwa mekamateka, si biki sa biso na mabe, pote na yaza libo kondi ngu ya penkembo, lobiko na koma tata mwana pe tata mwili mwosan, tuko senga kamanzo, amen. Njembo. Eta tanza ya mpumbu ti manieto lembola eta de eta
Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Oye, oye, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Wanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka e. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto. Merci to go continue. Na kamwa ba communiquer. Ba pesi biso ba communiquer ba yebisi biso. Ya makambu ya ebembe. To yebi ke tozali na papa na biso papa nsato wa mwana. Akufaki bande konyon sotu. To yebi papa nsato wa mwana. To yebi periode to kenda ko sambela na Saint-Ouen. Ye tango tozo sambela na Saint-Ouen, ye ba sal nyon sotu ezalaka kuna. Epa ito bandaye ko sambela bo yebi ke. Ye muta negosia kangona ba sango ya Saint-Ouen. Tangwana azalaka vraiment trena ni motive na ba misala nyon sotu. Papa nsatamo na kufaki, to yokaki ba komunike, to mekato landa yango. Ndenge pe social, esengaki 2 euros na mutu nyon sotu pona babi bembe belo e komeli biso, nde konabiso akufeli awa. Vendredi deje zalaki kokende kotala kor, kasi zalaki mawa, puisque batu bazalaki te. Soki na kokaye kotanga batu, nandimite ke tokomaki 25 personnes. Donc, tanko ba komunike zali, to yebaka ke zali bandeko to vanda awa, to vanda kate pona koloba ke mutu wana zali mutu wa paroisse nini, auta wapi asala boye tango yoki kimbangiste bolingo ya 56 to yoka kezala kindengo wana. Donc to lande la kaba programme ndenge za kokende pona ko assister famille papa nsato mwana oya tika kibiso to yoka kipe ba uto tangela biso ya papa makangila ba yebisa kibiso pe to zali na papa Eli Kozantwadi. Papa Eli Kozantwadi batwa kala bayebiye azali mozwinzembo monene soki na koko sala mwa muke rappel soki toyebi batwa kala banzembo mfumu Yesu kala yeto muna mpasizi tuzungidi wane zalaki ba evre na yeto koko muna lisusu fukuye mwini kalanga yame vanza masumu yikundanga ou bien va makweme so twizidi tata mpasizantie azwa banzembo ya ebele na ebele ye mwana na ye papa mabumba to landa pe lisusu situation wana pona kokende kotala nde kona biso wana tangu tozali na ba makambu wana to mekaka tos to assiste bandeko esalaka elengi mingi. Tuzali na ba makambu mususu te, biso ba dimanche to se retrouvaka wa ba samedi, tango ebembe zali, biso nyon soto kende kosunga ba ninga na biso. Ba yebisi biso pona nsinsani ya le 16, to bonga ma makasi poto sala musala makasi. To yebi ke tuzali na misala mingi, tuzolanda papa, ndenge alingi pona misala na kati ya Yerusalemi. To telema biso nyonso tu to sala le 16 to sala musala ya kitoko. Lelo avant to bandantinsani
Bato nyon so baye nan kailo ankenda. Biso nyon so tu. Ndenge to charja ki mama na afki pwa so kipe na yango. Ba mama nanda ku mutuba lesaka. Bango mutuba so kipa kana cuisine. Batata biso nyon so tu. Il faut to kota na likambwana. To tikela te tang to lobin kailo ankenda. To ye. Oyo zanango moni koko ko sombate to kotia sani baoba yena bablo kan kailo ankenda batiena kati o moni koko ki ko sombate mbongo na yo opesi ba mama bakende ko somba to zalaki na nkamba le 6 avril utu na papa Charlie makambole kaki kuna ye mutu asale la kibiso ba makambu nyon sotu ayebi sabino esengoni ni zalaki na nkamba tango babilo ko ane kotaki to yebi biso soki to lesaka banani na nkamba Yerusalemi. Donc to luka vraiment to telema sacrifice papa sengi biso ezalinde wana to koka ko telema soki balobi lelo kaka to zali ba congolais ke papa sengi biso sacrifice to tika mboka oyo to zonga toke ndo kuvanda na bamboka na biso ebele ba kondima na bango te ebele to kondima te puisque sacrifice wana to lingi ko sala yango te kasi to uti otele misa bana nkole ba koko na biso ba sala ka sacrifice alors yo sacrifice wana kokokate sacrifice ya kolesa nkamba ya kotonga nkamba Yerusalemi to ko sala yango po papa mfumambanza alobi voka tutungi di Yerusalemi ko mpasize to kazilendi manako katulendi sa tomako po pasi na biso esila to tonga nkamba Yerusalemi to kotongela ngona bandenge nyonso tu to zotonga Babel yasika yango ana tangu to sengi nkailo ankenda to telema biso nyonso tu po tokoka kopesa oyo to bongisi bonvelope na tangu pe tokoya na bankailo ankenda to yebi ke le 8 juillet ebelemi le 8 juillet ebelemi to zako kende na nkamba Yerusalemi mutu nyonso tu lelo tozali lisusu te na bane 80 awa po kende kobenga osolola na mutu na mboka tolanda maloba ba papa kuna fami bakwa kotindela yo bande ya kala kale se sala maloba papa se leka 6 mois omoni mutu a voyage azomemela yo bande ya maloba ya papa po ya kopesa bino bokomo yo kangona bande ya cassette ya muke po landa maloba melelo na tongo tozo zwango en direct tozo landa maloba ya papa po sa ya papa toza koyeba yango yangwana biso nyonso tu to kanisa fete ya le 8 juillet ba o nyonso tu bazali na enveloppe papa oyo azo récolter ba enveloppe a ebisinga jusque les alika kana 8 enveloppe o ezongi to tele mabiso nyonso to toza na ba enveloppe to sili sa puisque ba kokabola biso lisusu ba enveloppe ya mois de ki 50 euros na mois de mai o tiene enveloppe o pesi o komi kombo na yo nyonso to mois de juin to kaboli lisusu yango ko sali sa biso po na mois de juillet boyoki mois de juillet papa bengisi lingomba mobimba lingomba mobimba po kende nkamba biso to kendeke okay nkamba to kendeke mingi kolia kaka na restaurant to yebi charges ala ke papa lelo to yebi nkamba ndenge nini kokota ka bato na kati ya nkamba donc to tia biso nyonso tu maboko kotokoka kotonga nkamba Yerusalemi Babel yasika.
nakanisi mwa ba communiqué yangwana tozalaki nango tobo sanate 50 euros 50 euros ezo lokotama na deux endroits et pa ya ba maman 50 euros za ko lokotama o papa singaki et puis pa ya ba tata na suka nyonso tubo ko lokota bokoya tokovanda na paroisse poto yeba ndenge nini ko salama na mama délégué oyo batinde la kibiso po ba makambo ezali mingi ba ko se demander ba lobi oh mendenge nini papa senga ki ba 50 wana olie kende mbala moko tata moko kutu na mona na réseaux sociaux ngana sina tindia ngo mbala moko soki nzamba lobi komi loi soki papa sengi biso ango atindi délégué po ba makambo wana esalama awa Ezali puisque problème ezali. Ezali na ba facture, ezali na ba biloko oyo ko somba ma awa sur place. Oyo ko sala ma awa. To somba ka ba biloko biloko ekeyi me ba biloko wana tozoko kende ko tombe ezali na ba ba faille ebele ba makambo ebele. Ba mama ba sombi bato. To sombi bato mais L'autre zomo na ke et le Congo bazota là et le Congo boye ça ne va pas oh ça ne va pas papa fois somba yango awa ba mama ba sala ki nyon surtout que batwe koma kuna mindelo ba kende ki kuna il a fallu ba pesa bango mbongo bokani sakaka ke mbongo tango se koti kuna ba makambo tondie bele na kati ankamba mbongo antinsani se koti Oya ko yebisa bango ke bobi misambongo wana toki ndo kupesa mbonga ba mindele e komi problème. Ba mindele wana efuba futa bango. Soki awa soki papa salite mbongo e koma na kisasa en dollars e zonga koto yo en euro po ba futa ba mindele to bo sala ba dépense wana to moni ke zali loko pasi. Donc ndenge to zo koloba to landa papa aveuglement soki papa atindi biso Toto sa, kokanisa te ke kuna bako salaboy, ndenge ye moko aloba, soki bako lia, balia, me yo pesa to sa. Papa soko atindi, ayebitina, biso bambuta, bamakambwana, to zako landela yango, to yebi nyon sotu ndenge zako lekana. Biso to koko ndima te, nakati ya paroisse, to vanda to ndima, ke batu ba pesa mbongo pombongo ngo elia manango quelque part et loko ko lia mesalité et loko nion surtout ezali ba biloko yo papa azali ko commander awa yangwana lingi que mbongo ya Europe ezala awa tango ko salama soki ko zala plus oye ko leka plus après ba dépense nion surtout et ko kende na nkamba ya Luselemi et pa ya papa donc Wana to bosanate to longola ba makanisi o nyonso e koyi kozala na biso na kanisi ba communiquer sili papa ateyi biso lelo papa wa veyoakio biso nyonso tu mikolo yo toza kolanda tata molimo mo santo est-ce ndenge biso nyonso tu vandi wana Est-ce que tu yebi vraiment que papa Simon Kimbangu Kiangani na ba slogan auto pesakawa Moko moko e pai to vandi Est-ce que tu ndima kayango ya solo na katia mitema na biso Kotia slogan ezali nango le côté mais na katia mitema na biso Est-ce que tu ndimaka vraiment que papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge to lobela kango molimo mo santo Est-ce que tu ndimaka yango na kati ya mitema na biso Soki to ndimaka yango Est-ce que tu kozala na bizaleli otuzana yango Soki toko ndimaka yango mokolo yenga nyonso tu batangela kabiso mukanda nzambe yao
toyoka ki oyele kaki na batu ya kala. Batu ya kala wana bazali batu mususu te, bazali bakoko na biso. Po Bible oyo ezali ya biso. Est-ce que tokondimaka yango? Soki tokondimaka ke papa Simon Kimbangu kianga nyazali tata molimo mosanto. Bizaleli oyo toza kosalela ezali bizaleli ya nani? Ya nani ezali bizaleli oyo kokite na oyo abengami ke mwana ya papa Simon Kimbangu oyo azali kolanda bizaleli na ye. Papa lobi to telemela mipeko. Kasi ndenge makambu totanga kila fwa pase, totanga kite, maloba ya papa Simon Kimbangu kiangane. Na bandeli yango lisusu lelo to yoka malamu. Papa lobi, batu totei ba change na bango te. Fautité parce que basala alliance na satana ata bazope ki sandenge nini bango bazo yokate. C'est le contraire, mabe kutu ezo continue kaka, mais toye bake tozo kende na suka likambo. Atuni question suka ekomona na to ekomona na te bisoka kato répondre ekomona na sikoyo batu nini oyo papa zolobela awa awa soki biso nyonso tutozali awa tozali pamba te tolingi to bika poto yebike tata azali tata molimo mosantu abiki sabiso. Yango tozo sala ba sacrifice. Lelo tokoka ko vanda na banda kuna biso. Kalatea tokotia ntsinsani tobimisi mbongo ya ntsinsani. Mbongo ya ntsinsani ozo sala wana. Purko ke ino na kati ya restaurante na mbongo wana ke nukulia na yo. Mozo pesa yango awa. Poza na poso bika. Biso bambuta na kati ya paroisse ya Saint-Denis to lobi ke maloba o papa lobi alobeli bana Saint-Denis te maloba oyo papa lobi ke batu oyo bango ba ko changer te parce que ba sala alliance na satana. Ezali bana ya Saint-Denis te. Po bana Saint-Denis baza kote yama. Bana Saint-Denis baza koyoka. Ngai oyo nyonso tuo papa lobi na tieke batuana awa bazali te. Bana na ye oyo papa zo luka ba change. Bana na yo bazwi mwa mabunga oyo papa azoluka koteya yangwana atindi mibeko papa ateya atinde libiso mibeko toko bakisa babiloko ekoti un peu courant na kati na biso na kati ya ba jeune na biso na kati ya ba mama na kati ya ba tata liboso ezali babiloko ya tatouage ba tatouage soki totie sal kuna na sima epa ya ba mama totie ba tata kotoyo ba médecin ba contrôler biso tokomona mingi bazana ba tatouage eloko wana epekisami. Tokotala yango na Lévitique 19:28.
Nani wana ya ba tatouage epeki sami. Tozali, papa yebisaki biso mikoleleki, ba makambu ya ba boucle d'oreille, o ya minene minene, o ba tiaka na zolo, o ba tiaka na minu, ba zotia na makolo. Babilo kwa na pe lisusu ndenge moko. Papa apekisa kibiso babilo kwa. Alubito tika la naturel. Babilo kwa na totika. Toko mwona yango na Isaïe 3:16-24. Totika babilo kwa na. Ye tata molimo mo santo azo pekisa biso ayebiti naza ko pekisa. Soki totali mikoleleki na lobaki yango ba koko na biso tango bazako kanga bango e payo nyon sotu batekisaki ngai papa nkazi so na ko somba batu mwindu 10 bato na sombi na ko tia bango ba boucle d'oreille o eza na insigne na ngai to na solo to na nani donc et si kanyon soto ko kende ba evi ke o aza ko appartenir na mutubui biso ba peki si biso pa tata molimo mo santo to lukato tika to kei na ba rouge à lèvres pe peinture ya visage et lo ko ne sali pas si koleka papa diangienda kuntima alubaki alubi mwindu oyo boza kokima biloko boza kopakola na suka nango bokokoma mwindu koleka obino bokimaki wana papa diangienda kuntima tuyebi ba makambo alubaki na banzembo tozwa alobi yemoko mikoleleki alobi mikole zali koya batu ebele bako regrete pourquoi bazalaka batu mwindu te mikole zali koya batu bako regrete mpona nini bazalaki batu mwindu te biso toza bana tata molimo mosantu toyoka oyo azali koyebisa biso toleki na bavetement étranger bilateli bato balataka boye yo po komi na rythme tango komona bamama na biso mosusu bakomi kolata libumu libanda okotala age ya mama ekokani te nakutanaka mwa parenthèse na mama moko congolaise azolo balingala tango wana tozo sambela na la briche na moni nga abi ah mama vraiment kolata boye abi ayebisinga alobi so na lata boye te ndo solisi ngai donc mpona kolakisa vraiment ke ezali esaleli ya kitoko te ezali babiloko tata molimo mosanto azali kolinga te bilateli ya mabe babilamba ya mabe nyonso tu lelo so totali awa ndenge bamama balati mais le même mama tokutana na bino mokolo ya fete tokutana na bino na château rouge o feti moko ya meri ya moninga ekozala na ndenge ekoki te tokei na babiloko tozo bakisa na basuki bavetement bokokotala ngo na sophonie 1:8 babiloko tozo bakisa bameshe toyebi biso tovandi awa na kati ya Europe totalaka émission elekaka ya ba italien ndenge nini baza kokende
kosomba ba mesh na end. Batu wana ba sala ka ba sacrifice na bango. Bako kata ti ba poil na bango ya nzoto. Ba italien bako leka na shaki lupangu po ba somba. Ba suki wana. Suki ya ndoki. Ya indien. Ya muyibi ya indien. Ya momeli diamba ya indien. Yaba makambu ya ndenge na ndenge, yo kamatyo tiena mutuna yo. Ba msusu ba kolobo eza synthétique, metomona ki batuana ndenge nini basala kaba mélange, ndenge ba lakisa ki nanani wana. Ba kusala ba mélange, poba bimisa meme ba synthétique, to yebi ndenge nini zalaka. Donc, to lukato tika, Wana to hotala ona 1 Pierre 3. 1 Pierre 3, 3. Batata o bazako bomba basuki ya milai. Papa Simon Kimbangu alingi angote. Papa Mfumambanza zo yebisa biso. Soko yebisi tata moko ndengwana. A yebisi yu alobi. Père yebi kengana zalakando kite ya. Donc, il y a des gens pour compenser, il faut que tu aies un milaï. Papa Mfumambanza Bandako Loba, Konzo Villa Isumu. Papa Simon Kimbang Kiangania, Ebisibiso Mikoleleki, Alobi, Soki Liwa et Yelio. Ndenge Oyo Kufeli. Elamba Oyo Lati. Ndenge yomoko zali, na babiloko nyonso tu otolobiawa, okokome la ndenge wana, epa ya papa Simon Kimbangu. Oyo papa Mfumalongo abandako loba na ntumpa, ntumpa wana kuzala yomoko na ye. Na teni wana, okosamba ndenge nini. Oyo papa Sami ateya kabiso, soko komi wana, balakisyo nzela mibale, Yomoko mitali ndenge ozali, ndenge lobozali te olobi no na kenanga na poni nzela lifelo na keimba la moko. Sans keba jije yo. Tata molimo santo azali kopesa biso tango to changer totika. Ezali na 1 Corinthiens 11, 14. Ba maman bitambala elata makakaka awa nanda kwa nzambe. Awa bapeki si biso yango. Mote ipe asulevaki likambwana. Esika nyonso zali. Ba mama kimbangiste mutubalakisi exemple. Ba koko ya biso to vandiawa. Ba mama ya biso to vandiawa. Bango bandimaki. Na tangu wane zalaka dur. To yebi. Ba mbuta oto zali na bango awa. Ba yebi na tangu wana. Tangu tozako sambela na kimbanseke. O nyonso tu ba bibembe bazako kende kokunda kuna. Soki ba moni mutuna kitambala. Misusu ba kuatake yokutu. So ba moni na kitambala mutu akintuadi. Kasi ba mama na biso. Ba mama na bino obozali awa, ba si portaki kufinga mawana. Melelo mukili mobimba, ba eklizi nyonso to ekoma kolata kitambala. Me biso to benga mi ba kimbangiste, awa tuza kumonana. Kasi tangu to kubima awa bizalili na biso, ezali kokokana te. Na oyo papa Simon Kimbangu Kiangania zako senga biso. Donc, bitambala to lukato bongisa. Toko mwona ngona 1 Corinthiens 11, 1 à 13. Ba pantalon. Lobi, tuzalaki na réunion
na Montreuil. Na kena réunion na Montreuil, na komaki un peu avant, na moni ba na malongi, ba ye malongi. Bazalaki six filles. Naibite sobe aki malongi, mais ce que j'ai compris, ou bien bazaba na chorale, ou bien malongi. Sur six, cinq balata ki ba pantalon, batye maputa na bango na kingwa bazo zela lere ya kokota kuna, pou balata. Awa pe biso ndenge moko. Soki totali na ba statu na bino, ba pantalon ezo sala sikse ya kosakana te. Ba pantalon. Mikole leki, tokendeki, totikaki ndeko na biso. Mwana ya ndeko na biso, mama surveillante atikaki biso. Azala ki jeune. Azo kende musala. Na ba projet nyon sotu. Ayebi ke nga nazala ba projet, ba kop nangai, so na sisi musala na genolia na McDonald's ou bien na kozala na kop boy. Men na transport akwe ya ki atiki mukilio. Siko yo na pantalon, o kende ko bimandenge nini na miso a papa Simo Kimba Mkiangani. Papa zo bondela biso ko bondela. Azo ye bisabiso ke epa itoza ko kende ko yinda. Tozo loba nini. Makambu ya pantalon ezali na Deuteronome 22:5. Kuna ba pekisi. Mama ko lata bilamba ya ba tata te, tata pe ko lata bilamba ya ba mama te. To luka, to change. Biso to kotambwisa mokilio yo na lolenge ya sika ya Kimbangu. Papa Kimbangu alobi nini? Oyo nyonso tu naza ko continue ko pesa. Pongai na yebi ke awa na Saint-Denis, bato yo papa lobela ki ke basinya ba pacte na bango na satana awa bazate, nazote ande bana ya papa Simon Kimbangu, kiangani oyo azongi mwa muke sima, abungi mwa muke, oba sinya pacte bakoti kate, ndenge ye moko alobaki yango. Me o naza koteya, oyo bana papa Simon Kimbangu, ndenge tozaliawa, tobungaka, yangwana tozoteya, poto bunga lisusu tena ba makambuana. Nakanisi, yasuke zali ba musique. Ba voiture tondi biso libanda kuna. Soki to lobi, to kende, to kota na ba voiture moko moko, to koyoka ba musique nyon sotu na kati. Nzembo ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani, mikolele ki, ayebi sibiso boye. Alobi soko zali na kati ya salle de bain, koyemba kate. Kala biso nyonso tout ozalaki na bitido, vandino na salle de bain zo sokolo, zo yemba. Me ye apeki sibiso alobi soko zali na salle de bain, koyemba te. To yemba kate, pona nini? Puisque tango zo yemba tata molimo mosanto ako yaka. Pamba te nzembo wane zalinde ya ye. Sikoyo,
Ba miziki yo biso to kenda ko yoka na ba voiture na bandako. Soki papa Simon Kimbangu ayaka po na banzembo na ye. Siko yo miziki yo anotiaka nani ayaka. Yo moko yeba yango. Bato ya miziki wana bakomi kokenda tina se ya mai. Pona kozwa sikse. Pona kobimisa nzembo. Alors, biso bana ya papa Simon Kimbangu. Lelo papa ateyi biso. Atangeli biso mibeko. Akoti tina mibeko ya lingomba. Na komplema o papa Simon Kimbangu kiangani. Apesi biso na mukolo ya lelo. Tous à la bana ya botosi, to changer bizaleli na biso, to koti sabatu. Balobiso ko koti si mutu moko na kati ya lingomba, masumu na yue bele bako limbisa, pona aktu wano sali. Me biso mokolo ya lelo, na bizaleli na biso, to zali ko bimisande batu. Soko bimisi mutu na kati ya lingomba, Yomoko kanisa eko zalandenge nini pona yo. Papa, soko azako te ya biso, azana posa to change, azana posa ya kobiki sa biso. Tozali bana na ye, azana posa to bika po amoni pasio toza komona. Kalatea wa toko senga mbongo, mbongo boye. Toko senga boye, to bimisi tozo sala ba sacrifice. Poto zwa nini na suka to yaka poto zwa lubiko, ya lubi, liboso to zako kende koyinda. To komi na suka, azako lobango, azako bomba te, pasi ezali koya, ko sepela pe zako ya. Soko lingi pasi, kontinye na oyo zako sala. Soko lingi, esengo, Yokela ye pe okubika to silisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen Saint Denis oye Saint Denis oye Saint Denis oye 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 bilombe ya papa Simo Kimbangu Kiangani Tokotonda, exhortation, ya papa pasteur responsable, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata molimo santo. Na kombo ya tata, ya mwana, tata molimo santo.